naloba toujours, faut créer la différence. Moi, quand nabandaki internet, bayesaki nga: "Sara, omoni, mposa succès moko kanda, oza bien boye, kanda oza pembe boye, so obeti biloko ya mike awa, otiki no mabe libanda, osa mama na base." Ngai se ya nos parents qui sont en Europe, mes grandes sœurs, mes grands frères, souvent mona ngai ke bakolisanga bongo te na yo beba. Pourtant nakota internet, bafamille ebele basepelaki te, hein. Il me disait: "Internet eza buzoba, ebebisa réputation ya bato boye na boye." Mais le fait que bayebi, baédukanga bien, natika nga bana bandi Congo France, batika omona nga te nalati mabe. Ta mosusu baerreur mosusu, olati ta mosusu chemise nini emonani, oui, ça peut arriver. Mais ke kolata mpena ke mpona naye mpe TV mpona succès te, nga bana ye TV mpona mbongo. Tu vois, tu sais, quand tu fais la télé pour l'argent, tu vas réussir. So osala mpona succès, okodinda, mpo succès efuta, tu vois. Ye ayembeli bachronifoite, ye moko ayebi bato ayembeli na bato baosala buzoba na internet, tu vois, il le sait. Soki ngai nayebi na nanga na liste ya bachronifoite te, ça va me faire du mal en quoi? Eswanga te, batika maestro avanda na ye ko. Tomoni sikoyo bajournaliste, journaliste oyo na musicien oyo, musicien oyo na journaliste oyo. Ka wana eza wana, aloba oza no deya fan na artiste. Nga mpe na fan na artiste moko, mais nakolakisa jamais na TV que je suis fan de tel artiste, mpo ekoboma mosala. Mpo baartiste na biso oyo bacongolais nde bazalaka so amoni koza trop peut-être Fally Ipupa, trop Ferre Gola, aboya ata mosu oyamba ye. Nga aza na baartiste nalingaka, nasepela, oyo nayebi que musique ne mpena ekotaka nga, mais je peux pas montrer ça à la télévision. Biso chroniqueuse, tu dois Déjà être attrapé. Nga te kaka. Ah, neti keni mpena bazaloba o Afrique du Sud eleki Belgique na France na Na kitoko. Kitoko, ya. Wana ekotisa biso polémique makasi, mpo bato poto babenga ebele ye aza koma poto, akelobaki Afrique du Sud ekeleka Belgique na France na bon. Ezali moto ya maka ya. Ngambo na yemaki, alobaka yango, oui, alobaka yango ake eleki. Soki nde ye aloba ya bongo, ye so ya koye. Te, nga va na poto, nayebi nde poto ezali, donc non, namona yango te mpona McDo to mpona barestaurant to mpona nini to na. Bon, wana ezala sujet moko très sensible. Nga nalobaka parce que les combattants babundaka mpona eloko moko boye, bango moko bayebi, baloba yango aire nyonso, babundela mboka. Bon, bango baboya musique ebeta, eza point de vue na bango, eya mpe place bango bamoni ke place bakotouche makasi oyo ekozala sensible mpona nini yango wana. Donc nde bato mosusu babaka o Fally, Ferre, Wata batika koyembela soki nini te, mais bapriva bango mpo andi. Bon, eux-mêmes, ils savent pourquoi ils font ça. Baolutte mpona quelque chose. To wana nga na critiquaka bango te. Nga naloba toujours, nga eloko naloba eza kaka ekóma na niveau te ke tosimba na nzoto biso na biso bakongo, tozoka, tobomana, non. Bongo mpe ezokisa biso soni na mboka bapaya, tu vois. Moi, je dis toujours, ata nde national bacombattant nayesaka bango bongo, on est toa famille, tokomi deya famille. Likambo eza kaka ke lisolo nde bamusicien bateti, balinga bango kosola te boye na boye. Oui, peut-être, mais faut botala kaka entente ya bien ya kosola mpona koexpliquer, ezala nango na ndenge ya bien, mpo les musiciens disent que eux, mosala na bango yango wana, balisaka bana na bango, makambo nyonso. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. Merci d'être Bopona, congofrance.com pour vous informer. Bienvenue dans cette émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge, moto atonda kibonzambe, sali biso so nzambe te, nayebi te soki tozalaka wapi. Alors cette émission, vous savez bien, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir des artistes comédiens, des artistes musiciens, toutes tendances confondues. Ici, nous sommes en Afrique d'ici, précisément à Djobourg. Salut Sotokiti Djobourg, c'est qui m'a vraiment makasi. Merci beaucoup na le big manager Bookson Bukas, ça c'est un peu sur mbote talaka yo, le boss des boss, hein, le boss, c'est-à-dire il faut ça dit hein, habité vraiment quoi, le boss, c'est José Didi Dipumba. Merci pour l'opportunité toujours makambo ezo kitoko. Alors lelo vraiment on a cas d'émission on a combattant hein, même boye na kota kota lelo combattant. Aujourd'hui, vraiment, j'ai un grand plaisir, c'est-à-dire habité plaisir on a za na ngote tango na ko annoncer bino moto na yamba. Mais merci beaucoup na babi Dr Abraham Wamujilu, c'est-à-dire motema ya 0044, maman Nadine Malila, mwasi ya pembe. Merci beaucoup na yo. Jaurès Ndiko, le tout puissant, monsieur le millionnaire, merci beaucoup na yo. Merci beaucoup encore la maman Sophie Naren, maman Namédé, Maxi, merci beaucoup pour rebeller, Botala Biso, merci beaucoup maman Miminduma. Et absolument vraiment, babi bandeko ya famille, vraiment beau découvrir. Elle s'appelle Sarah Ramazani, journaliste ya Congo France Kinshasa, aza awa na Kinshasa, aza awa na Afrique du Sud. Bonjour Sarah Ramazani. Bonjour Yannick. Bonne santé. Kimia. Mais combien wa ata ko annoncer te, ata ko yebisa bato te, ata photo mo na Facebook te, na aéroport to place ozwa visa. Mbala moko combien? Secret eza nini? Eh, Yannick, nakola nde bongo te, aya ndenge na ngai. Moi, j'ai toujours vécu discrète. Yango moni mpe ekamwisi bato ebele. Donc nasala makambo na ngai na ndenge na ngai, na bafaçon na ngai, na ndenge basala Ramazan. Eh, na ndenge na bato ebele elobi elobami fort, ozwi mbongo wapi, okomi awa ndenge nini? Bato ebele balobi mpe eloko wana mpe ekamwisika te. Répondre na tuna susu. Donc voilà quoi, il a prévu déjà, ça fait un bout de temps que je devais descendre ici, faire un tour. Et ça, moi bien, tara banana bani Congo France, je suis vacances te. Donc on a profité dans moi vacances, moi une semaine à pamba dans ça là. Il y a Osaka une semaine à Ya pamba. Pamba, na ka na yo tala yo, na yo découvrir l'Afrique du Sud comment c'est et tout. Na tamboui bien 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 te, mais on découvrir en sous bien. Donc voilà quoi, j'ai fait mon truc moi-même, na bundinga moko, na makasi ya bo moi sika nde ezalaka mi na ye congé. Mais c'est eloko oyo comme ça nga ba journaliste bazalaki awa, s'il faut le dire, nga atanga bakombo: Karine Mokonzi azalaki awa, anovandi pa jeune moko boye, Ken mpe nazalaki awa, bayambaki epa jo moko boye, bavandaka na hotel te. Mais yo ye ovanda na flat ya kitoko, hotel ya bien oyo eza première hotel na place oyo toza oyo na Yoville, hotel ya liboso ya kitoko ozovanda wana. Secret eza nini? Mpo baninga na yo ya bajournaliste bavanda epa bato so baya, mais yo ozovanda na hotel. Non, Yannick, omoni voyage, il faut pas kosala yango ngulungulu, il faut kopréparer yango. Ocomprendre? Voyage na ozokende na mboka bapaya, il faut obongisa place okolala, place ndenge okoliela, po oyo osala babêtise mosusu na se kaka ya kozanga oyo osali bêtise. Non, neti misusu tomona awa basala babêtise fa. Ah ouais, nga yebi te, yo moto oyebi. Donc voilà, j'ai préparé mon voyage normal, nabongisa na place na olala, place na olia, donc bayambai nga très bien et tout. Donc voyage na nga ezoleka pepele. Merci beaucoup, merci beaucoup. Oui, voyage, c'est comme ça. C'est comme ça si nous voyager, que ok, obeta mantolo, biso tokoma mal à l'aise awa. Ah, Yannick ndeni mutu na yo yamba te. Yannick siko na olala wapi, siko na olia ndeni. Mais ok, na Kinshasa mbanga ebele, ok, na ba trophées zanga tina. Là faut oyeba vraiment makambo nde ezalaka. Sarah Ramazani, avant Congo France ozalaki na parcours na yo. Nayebi te au monde de la télévision ozo esengo wana comment? C'était comment okoki posa maman koma na TV, obandaka na TV ndeni mpe olandaka nani mpo koma na télévision? Non, non, non. Bon, la télé, c'est une passion. Hein, depuis toute petite. Moi, j'ai fait l'informatique. Je suis forte en informatique. Donc voilà, c'était une passion. Après, on a eu sa formation en journalisme. Bakisi mwa ba oyo kaka ezalaka mokili, faut bakisa mwa babilo, voilà, il faut bakisa mwa biloko mpo osala mosala no kitoko. Yango moni bato basepelaka na mosala na ngai. Donc moi, j'ai commencé à la télé nando présenter journal, parce qu'on avait bapena nde baprésenter journal. Ouais, donc je présentais le journal à la télévision ya cinéma, parce que tondopesa actualité ya bagroupe théâtral nyonso ya Kinshasa, po bato bazwa pena opportunité ta kofula bathéâtre, bagroupe ya mike mike oyebani te. Biso tobanda ozwa temps mpe ya kofula bango, kokita barépétition na bango, kolandela bamakambo na bango ndenge ezalaka, ndenge elekaka et tout. Donc chaque on passait trois fois par semaine, on te donnait, topena opesa actualité ya cinéma quoi. Donc ezalaki ya président Caleb. Mais malheureusement esimba esu te, ekufa, esalaka esu te ti ndeko na nga mobali abenga ngai na Congo France, ndende lelo mpe nazokokisaka mingi te 3 ans na ngai na 2018 ans. Donc voilà quoi. Bon, merci. Bientôt là 3 ans na Congo France. Nayebi te ntango oza na Congo France, na miniti oyo sali ve na ngai Abraham Wamujilo, moto na Nzambe, ezali pasteur. Na miniti oyo naotuna question lokola na Congo France te, na journaliste kaka simple. Soki na Congo France, mabe nini oyo omoni? Tomoni bato baza na Congo France ebele balongwa mpe baloba mabe ya Congo France, baloba mabe ya boss José Didi Pumba. Soki na 3 ans oyo osali Nalongwa Congo France, aloba mabe na jeune mo aza na Kinshasa oyo. Te, motu moko tatika oloba mabe ya boss na biso. Boss na biso avandaka bien na biso. Ye problème ezaka mosala. So olingi boyokana bien, mosala, so osala mosala no très bien. E moko kutu ngai nazala mona lembi, abenganga: "Sara, mais je te sens pas, ozobose te." Bafandi no bazodéclare ah donc ye mosala, so osala mosala no très bien, boyokana très bien. Malamu nini omonaka ye? Malamu. Omoni na mabe te, malamu boss José Didi Pumba na asi te? Il est honnête, il est honnête, il est honnête. Donc aza honnête na makambo ya mosala, aza honnête na makambo ya mbongo. Donc ye côté wana pena eza makambo ebele oyo bapatron mosusu ya basite mosusu baza nango te. Lui, soki ayebi ka kofuta bino le 3, le 3, mbongo na yo mpe salaire ebougeaka te, ezaka ndenge ezali. Donc côté wana pena il est honnête. Maloba nini, message nini okopesa ye aotala biso sikoyo? Non, azalaka motema monene. Biso toza bana, toa bana, azala motema monene, azwa to osupporta bamabe na biso na mabe, mpo ebetisa, tobetisaki motu, oyebi, tobetisaki motu makasi mo: "Sara, qu'est-ce qui se passe à Kinshasa?" Nini ngabi: "Ah boss, makambo eza boye boye boye." Mais Nayebisaki kaka azalaka motema monene mpo toya bato, toza na baerreur, toza na kaka baqualité te, toya mpe na badéfaut na biso. Azalaka motema monene. Merci beaucoup. Avant tolongwa nanu na lisolo ya Congo France, na Congo France bajournaliste baza mo ebele, bakozala ba 5, 6, c'est comme ça? Non, on est toi kaka, Raphaël Walunkonka, Grosse Moulure na nga. Boza 3 personnes. Totikaki kaka 3. Pacho azali na biso, alongwaki déjà. Mosala ezoke, mosala ezoke normal. Eke normal. Raphaël asalaka côté ya politique, biso na Grosse Moulure musique, na ndenge nga mpe na kota ya social et tout. C'est tout. Merci beaucoup. Yo osala politique te? Na chrétiaka. Bakombata baokanga. Bakokanga te, balelanga. Bakomata Afrique du Sud, balelanga ya osangana te. Donc napesi bango bambote na bango ebele. Bayebakela na Kinshasa, so baya posa émission, babengi ngai. De toute façon, natia numéro na page Facebook na ngai ya numéro naosala ya Afrique. Merci beaucoup, Sarah Ramazani. Aza déjà awa. Oza posa émission, otala biso, parce que émission botala biso partout, Afrique du Sud, Cape Town, Durban, partout botala biso. Oyo bolela Sarah Ramazani aza na biso awa. Obengi ye mpona émission, ayamba yo kitoko. Baprêtre mpe ya mboka oyo, Sarah Ramazani aza na biso awa. Mais Sarah Ramazani, okoti, oza na internet, oza journaliste oyo monde entier baosepela na yo. Na ntango ovandaka, omona baninga na yo, bajeune fille ya bajournaliste oyo baosala bozoba na télévision, tozomona misusu oyo tozomona bazotikala banini na batélévision. Ekomi lokwa mosala na biso, ekomi lokwa mosala moko ya bavanti, surtout bino bana basi. Yo esalaka ndenge? Nga aloba toujours, faut créer la différence. Moi, quand nabandaki internet, bayesaki nga: "Sara, omoni, mposa succès mokanda, oza bien boye, kanda oza pembe boye, so obeti biloko ya mike awa, otiki no mabe libanda, osa mama na bese." Ngai se ya nos parents qui sont en Europe, mes grandes sœurs, mes grands frères, souvent mona nga ke bakolisanga bongo te na yo beba. Pourtant na kota internet, bafamille ebele basepelaki te. Il me disait: "Internet eza buzoba, ebebisa réputation ya bato boye na boye." Mais le fait que bayebi, baédukanga bien, natika nga bana bandi Congo France, batika omona nga te nalati mabe. Ta mosusu baerreur mosusu, olati ta mosusu chemise nini emonani, oui, ça peut arriver. Mais ke kolata mpena ke mpona naye mpe TV mpona succès te. Nga bana ye TV mpona mbongo. Tu vois, tu sais, quand tu fais la télé pour l'argent, tu vas réussir. So osala mpona succès, okodinda, mpo succès efutaka nango te. Nde eza bo oza insisté ata 3 ans, 10 ans, mais ota otiki otemisa ata immeuble te. Moi, je fais mon travail pour l'argent. Bajour mosusu bayesanga yango yo place babezi ozaka te. Nga papa, nga na ye TV ya mbongo, nga naposa mbongo, po mbongo nde yango moto erépondre babilo na nga nyonso. Le succès, ça va, oui, ça va peut-être m'aider à m'apporter d'autres choses, mais yango te moto efutanga, tu vois. Donc ngai alobaka toujours, ngai na kotambolaka nde na mesana kotambola neti odecevoir moto okoya tous pepela mbetolo. Ah, mama Emili Nzemba, donc nayebi te baolela, nayebi neti bavie nanga bajibeka musique. Donc bango bazala balandela etamboli na ngai. So nakomotenga mama moke, esaka zonga boye, saka okota na kati ya buzoba te, saka. Donc nazala baresponsable moko, yango nakomisa Nzambe. Nazala baresponsable moko, bazala toujours pembeni nanga, bapesanga baconseil. Yango omoni, banda na banda Congo France, natika kotengama te, mais tozobundana kaka. Merci beaucoup. Nayebi ke bajournaliste nyonso ya Congo, internet surtout, presque oyo naoyoka, bakomi baporte parole ya bamusicien. Ya nayebi ke ya cela 6 mois, 5 mois passé, porte parole mo abenga nga nakisa Yannick Wenge, okenda banini awa. Bajournaliste internet, surtout ya internet, misu buma moyembela bango banzembo, misu bafingisi kutu biso bakronifuati. Bajournaliste ebele bakomi kaka nsima ya musicien. Mpo nayebi bajournaliste ebele bakangi maestro kando, babi akoyembi bakronifuati. Nga yemba maestro, maestro m'a dit: "Sara, moni yo nde osalaka mosano bien. Soki nde nayembi nzembo wana, nayebi ke eswa nango yo te." Parce que moi, ngai eswanga te, mpo bajournaliste mosusu basilikaki: "Oh, Fabrikas akoyembela biso banzembo wana mpola nini?" Moi, je me dis toujours, si tu te sens pas concerné, ça va pas te piquer. Ye moko asa alobaki awa deya nayembaka banzembo nanga oyo atemisa mosapi atie boye, c'est que suyo, c'est que eza ye, tu vois. Ye ayembeli bachronifuati, ye moko ayebi bato ayembeli na bato baosala buzoba na internet, tu vois, il le sait. Soki ngai nayebi na nanga na liste ya bachronifuati te, ça va me faire du mal en quoi? Eswanga te, batika maestro avanda na ye ko. Tomoni sikoyo bajournaliste, journaliste oyo na musicien oyo, musicien oyo na journaliste oyo. Wana eza wana aloba oza ndo deya fan na artiste. Nga mpe na fan na artiste moko, mais nakolakisa jamais na TV que je suis fan de tel artiste, mpo ekoboma mosala. Mpo artiste na biso oyo, bacongolais nde bazalaka so amoni koza trop peut-être Fally Ipupa, trop Ferre Gola, aboya ata mosu oyamba ye. Nga aza na baartiste nalinga, nasepela, oyo nayebi que musique ne mpena ekotaka nga, mais je peux pas montrer ça à la télévision. Biso chroniqueuse, tu dois être neutre, tu vois. Bon, eza bango mo baponi, tu vois. Nde eza boyi osala mosala nango, basepela ndenge osala mosala nango, suka nango na lifuti nango oza nango. Bango mpe bana ndenge baomemela vie na bango. Donc toza kutu awa te kutu mpona kopesa bango conseil ndenge otamba. Baya mikolo, moto ama mineur na makambo nyonso aza te, tout le monde est majeur. Tomi naomona baécurie mo esalami le soki leka soki de nini, tomona baécurie ya bapresse, mais soki nde baécurie ezaka kofingana na bakofingana. Yo etant que Otangela makambo na mosala oyo na classe, ntango ozomona bongo kofingana, ozomona na batitre mosusu, ozomona oyo epesa ata esengo te, esalaka nini? Oloba esu nini? Nga makambo oyo, donc nayeba esu te. Soki naloba nini, je veux dire juste que ça, c'est etali bango. Franchement, wana bango, nga omona nga na écurie moko te. Je suis toujours nga moko. Sara Mazani azalaka ni kala bamasa ni akola na bango kala. Nazala nga na ami na internet te. Moi, je le dis souvent. Ami te, pourquoi? Okimaka bozoba kaka to? Non, tu vois, la télé, omoni nde eza touti uti bafamille différent. Mosala oyo, jalousie eza makasi, motema mabe eza makasi, bakisi ezali, poison ezali. Donc il faut ozala na ekenge, tu vois. Soit oza na Nzambe, soit oza na ngambo wana. Nga koa na nga na Nzambe. Nzambe azoyebisanga ezala no ndenge na yo moko, ozala mopanzi na yo na directive ndenge mama pasteur nanga azotambwisanga, tu vois. Je suis comme ça. Donc na kati ya buzoba, na kati ya baécurie, je suis pas, mais naza na ngambo nanga. Naa na bato solaka bien, neti Glo Olang, je parle, je cause bien avec elle. Christelle Mamu, nasolaka bien. Christelle Bwanga, nasolaka bien na bango. Angela la Tigresse, bazali ebele tosola. Jeffer Mikwete, mobala mwindu, bazali. Donc tu vois, je cause bien avec les gens, nazalaka bien. Eya te ke eloko na na écurie te, naza na bamaster te que naza méchant, naza orgueilleuse, non. Je cause très bien avec tout le monde. Na nga na parti pris te ke oyo nayokanaka na ye te, oyo nayokana, non. Nasolaka bien na motu nyonso. Maintenant, Karine Mokonzi, kosola pe bien? Oui, tokutana, kutana, kutana baévénement, topesala bambote ka nde ezala. Kosola bien, c'est trop dire, mais kokutana baévénement et tout, kopesala bambote ndeni ya bien, ya bien, c'est tout. Merci. Naomona mpe misusu baobunda, misusu bitumba, bajournaliste baobunda banini oyo naomona. Nayebi te. Nini? Bawelani, bawelani mobali. Ah, je sais pas, franchement, je sais pas, je sais pas. Nayebi te, nayebi te. Esalaka mpasi vraiment. Merci beaucoup, cher ami fidèle téléspectateur. Tozokende kaka toujours na mission na biso na babi mikolo. Nga na préféré kaka Dr Abraham Wamujilu, moto na Nzambe. C'est-à-dire ye vraiment, soki vraiment, vraiment complication, olota ndota mabe, okepa Dr Abraham Wamujilu na Londres wana, mama Nzambe vraiment ye kutu kosimba kutu te. Merci beaucoup na mama ya moto na Nzambe 0044, mama Nadine Malila ya Dr Abraham Wamunjilu, c'est-à-dire moto na Nzambe. Merci beaucoup. Sara Bazani, omoni na Afrique du Sud yango comment? Omoni Afrique du Sud yango comment? Toyokaka na Kinshasa, Afrique du Sud, ntango ye omoni ndeni? Ah, Afrique du Sud, bon, amona nga mwa amona ngo normal, hein. Bon, peut-être mpona ntango nango te na bakote mosusu, mais je trouve c'est normal et tout. Mais bacongolais nde naomona, ils ont pas trop de privilèges, quoi, c'est ça, non? Baza pena un privilège na mboka Afrique, voilà. Nga siko nga, je suis désolé de dire ça à la télé, nazala clair et net. Moi, je dis tout le temps, mboka oyo yamba bacongolais te, nazala nanga mpe bien na bango te, mpo namona lokola ozocuba ngai elo moko boye, voilà. Donc mboka banyokola bacongolais, je suis désolé, mais esalanga bien te. Donc nalingaka place nga nakomi, namona congolais il s'en sort bien, aza bien, donc esalanga bien. Mais bango moko na bango moko. Mais ntango ozala na Kinshasa kuna, na son oyoka na Afrique du Sud na bajournaliste, toza mo ebele ya comprendre nga te kaka. Neti ke nte na bandoloba o Afrique du Sud eleki Belgique na France na kitoko wana, ekotisa biso polémique makasi, mpo bato poto babenga ebele ye aza koma poto, akelobaki Afrique du Sud ekeleka Belgique na France na bon. Ezali moto yamaka ya? Non, na yamaka, alobaka yango, oui, alobaka yango ake eleki. Soki nde ye aloba ya bongo, ye so ya koye. Te, nga va na poto, nayebi nde poto ezali. Donc non, namona yango te mpona McDo to mpona barestaurant to mpona nini to non. Poto ekozalaka poto, tu vois. Merci beaucoup. Donc, toujours makambo ekende kitoko. Tomoni bamusique na biso eyeke na Congo, efaki abeta concert na Olympia, esimbaki te. Tomoni oyambaki mpe combattant moko boye oyo bosolaki na oyambaki par téléphone, nayebi te ndule faki bizonga na poto. Tomoni bacombattant batelemeli yango, bata poto. Yo esalaki yo ndeni par rapport à actualité wana na Kinshasa, concert ebeta to ebeta te, esalaki yo ndeni? Bon, wana ezalaka sujet moko très sensible. Nga nalobaka parce que les combattants babundaka mpona eloko moko boye, bango moko bayebi, baloba yango aire nyonso, babundela mboka. Bon, bango baboya musique ebeta, eza point de vue na bango. Eya mpe place bango bamoni ke place bakotouche makasi oyo ekozala sensible mpona nini yango wana. Donc nde bato mosusu babaka o Fally, Ferre, Wata batika koyembela soki nini te, mais bapriva bango mpo andi. Bon, eux-mêmes, ils savent pourquoi ils font ça. Baolutte mpona quelque chose. To nga na critiquaka bango te. Nga naloba toujours, nga eloko naloba eza kaka ekóma na niveau te ke tosimba na nzoto biso na biso bakongoi, tozoka, tobomana, non. Bongo mpe ezokisa biso soni na mboka bapaya, tu vois. Moi, je dis toujours, ata nde national bacombattant nayesa bango bongo, on est toa famille, tokomi da famille. Likambo eza kaka ke lisolo nde bamusicien bateti, balinga bango kosola te boye na boye. Oui, peut-être, mais faut botala kaka entente ya bien ya kosola mpona koexpliquer, ezala nango na ndenge ya bien, mpo les musiciens disent que eux, mosala na bango yango wana, balisaka bana na bango, makambo nyonso. So bakomata mpe bazoloba ke bango baza bato bako apporter message. Soki bandimi makambo wana ya lokola bazolinga bacongolais basouffrir, donc wana eza bapoint de vue na bango. Ngai na toujours bosanganaka, bosolola bien mpo mabe eya te. Ta neti jour concert ya Héritier ezalaki annulé, bato bazolokaki mpe bazali. Bato bazolokaki, bazali, voilà, batumba biloko, badésordre, donc esali mwa bien te. Mais tosolola nano, bato ya Poto batombokaki ere concert wana ebeti te. Namoni bajournaliste baofinga bacombattant également. Namoni également, namoni Ken Piana, namoni Ken Piana komi bacombattant bangulu, biloko ya mwa bongo oyo epesaki esengo te. Kasi yango mpe eloko epelisi moto par rapport ya annulation ya Héritier Watanabe ya concert na ye, epelisi mpe moto bajournaliste. Y a même pas internet, même ya TV mpe basilika ye makasi. Ils ont dit ce qu'ils avaient dit. Bon, wana eza point de vue na bango. Bacombattant mpe basiliki mpo ani bango bakoloba bongo, bayebi teke biso toza ya souci eloko moko boye, bango nze baomona te. Donc bango balanda baintérêt na bango. Bajournaliste wana, lokola Ken mpe napesi point de vue na ye, lokola ye azala toujours contre bacombattant, wana point de vue na ye, mais Oluka nzela poto aza sous contre bacombattant, pourquoi? Bon, c'est ça aussi. Ah, mpe bakani ye babiso aya babeta ye. Ah bon? Yeah. Mais Ken mpe nazo préparé kamita azo ya Afrique. Aya so aya Ken Piana, Ken Piana, Ken Piana, Ken Piana, bacombattant, nga na nose yo, nayebi te soki yo, soki otalaka émission na nose oke, bacombattant ya Afrique du Sud baozela yo soki oyeba kobeta yo, parce que yo olobaki nini? Bacombattant bangulu, basali bato bacombattant. Nga na nose yo awa, ndeko na nga. Asengeli pardon te, botika ko omoi te bongo bien te. Ntango ya na aéroport, obeta makila lisusu, etanga na obwaka makila wana, etanga ya nini? Problème na ngai yango wana, boboma moto. Nga mona asengeli Ken Piana pardon. Bacombattant Afrique du Sud, botika moto ayebeta tota mosu, aye mwa obeta mwa mabiloko na ye, kozwa mwa mbongo ne ana mwasi na bana, ana mwasi na bana. Mais Ken mpe nalembisa, Ken mpe na nde. Sikoyo nayebi te, ntango baacte oyo asalaka wana, koleka na télévision, kofinga na bacombattant. Ntango ye ayeba osola, ntango akutana bacombattant boye, osola na bango bien. Ken Mpiana, Sara Ramazani asengeli yo pardon, mais ngai soki oye, ngai na kolivre yo. Ngai Yannick Wenge na kolivre bacombattant, batiano maboko nanu, osanti nyonso mafuidi si nde eza. Ngai bakima, ngai nakima, ngai nayamba na plateau kaka tovandi na Sara oyo, nayamba journaliste moko boye, natanga kona ntangi bakoma eso mibale na émission oyo, bacombattant batianga mal à l'aise, mais nasoyola na bango na ndenge mwa pepele. Mais yo na Kinshasa ofinga bacombattant, ah, etali so nayoki kaka ozoyaka boye na sinale bango bazoyo na aéroport. Merci beaucoup, c'est la messe de cette émission. Biso tokendaka boye. Nayebi te, mama, selon actualité ya musique, nayebi te musique okende ndenge nini na Congo, bamisia nini bazobeta oyo ezosepelisa bacongolais? Bon, neti Fally Ipupa avec eloko oyo ezobeta makasi na Kinshasa, eloko oyo ezobeta, maestro Fabricas mpe abimisi album ya bamusicien na Cursus Zigide, ezobeta makasi. Bamusicien mpe na kati ya album wana bayembi, ayoki bachant. Nayoki générique na mwa chant moko ya musicien moko boye, bayemba na musicien moko boye. Bachant eza ebele, zwa mpenza ntango oyoka yango. Donc bana bayembi nde maestro, bana bayembi, bayembi vraiment kitoko. Félicitation ya maestro Fabricas. Ye moko ayeba ye mpo nini apesaki temps wana mpo bamusicien nde bazwa banzembo, vu qu'ils ont du talent. Félicitations à lui. Donc bagénérique ebima ebele. Ouais, bagénérique ebima ebele. Ferre Gola mpe, bon, Jugement déjà beta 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 trop déjà, hein? Manix mpe beta beta, Poisson d'avril mpe eza sur le marché et tout. 7 jours de la semaine mpe Werrason Yangama, 7 jours de la semaine mpe clip tokos. Clip. Diemba. Clip tokos. Clip tokos. Bon, chance koyoka mwa matoi bo. Générique. Générique. Diemba ti yango wana, tomata na Diemba. Oui, ça va, ça va, c'est bon. Générique, c'est vrai, ezobeta mpe. Robino nini babimisi so leo na marché ta. Ana apart kaka 9, soki 9. Kabosa abimisi ya kolembula. Plan B mpe bavibrateur, maintenant nayoki banzembo na bango te, babimisi mpe album, mais voilà quoi. Merci beaucoup, Sara Ramazani. Nayebi te musique na biso ndenge ezalaki na show, lelo musique na biso moke na kokita, nayebi te eza. Moi, je dis toujours manque d'amour. Nous les musiciens, entre les musiciens, bango na bango balingani te. Kaka bango babomanaka bango na bango. Ye moko déjà apesaki explication na ye par rapport à générique wana, alobaki que non, eza kaka koraisonner. Bato oyo bakufa na zigida yango babetaki eloko wana, bato sikoyo nde bango bamemelanga, bakata bango mateti, bazwi nango sikoyo bacachet moko boye. Mais ye moko ayebi mpona nini ayembela yango mo ndenge elamusi lisusu makambo mosusu. Donc bato mingi bakokondane kaka kota générique, mais bachant bazwa ntango oyoka bachant. Merci beaucoup. Nayebi kama moto aparti te, me naozinda moki wana na Kinshasa. Ozaka boye, épouse bukani koto, bato bakufi koto na zando, bato bakufi. Yo oza journaliste, oyebisa bino ndenge nini ovandi kaka koto zando, bato bakufi koto, ba évasion esalami koto oyo. Bino bwana Kinshasa, bozobanga te? Bino bovivre na Kinshasa. Bon, tozobanga parce qu'on sait pas où ça va nous arriver. Niti oyo jour évasion ya Kalamu, nga ekute nga na Victoire. Ah bon? Na restaurant naoki esomba samusa, eki jour mpe bandokunda matanga ya papa, papa na biso, voilà. Papa ya boss. Voilà, donc écoute, nga na Victoire, ndenge nasomba samusa, nakosi na restaurant, tomonaka donc Victoire ekomi nye na minute ya moke. Oyebiki naoka somo moko na binga, lelo nga nakufi awa. Donc eleka na quelques secondes, eumela kutu te, même pas 5 minutes, na seconde moke makambo nyonso mpe esili. Bato mpe yebaki bazongeli bamama malala, balongolaki, bayezonga. Mais namoni yango drôle, hein? En fait toso na pasi na makambo ebele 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 ebele. Donc tozoza su na somo eloko moko te, je sais pas. Donc ezobangisa, okóma kitambo boye, ta mosusu eyindi. Donc ozoyeba te place otya makolo, place nini koyinda. Mais Nzambe azobatela biso kaka mposa, Nzambe maa plein. Moi, ntango nasala émission et tout, yo moto otambwisanga, yo moto otambwisanga, nasala mwa émission, quelques émissions et tout, nayeba mwa bato, mwa nayeba nano moi, vu que c'est le social qui m'intéresse, nakota nano mpe bakongo baexplike nga na bavie na bango nde bamena awa. Esala mwa bien mpo bato mosusu bayebi ka, ah, ndeko na nga aza na Afrique du Sud, mais elle souffre, il souffre. C'est ça yango na biso, parce que bamosusu na baza awa, mais na Kini bazokosake baza bien oyebaka Afrique du Sud, Afrique du Sud, mais oui, mais azokemba ah, aza mosusu kolia eza mpasi. Bafe mosusu ta mosusu basala misala moko boye, esalaka ke asurvivre, azonga no Kinshasa kasi te. C'est ça le problème. Balingo azonga neta mosusu ateki, bateki lupango mpo azala, azonga lupango. Mabe sikoyo nde yango wana, tu vois, mabe nde yango wana. Mais Nzambe nayebi katika ne ba oyo aye te. Donc totambola tambola kaka, totambola tambola kaka mpo todécouvrir kaka. Merci beaucoup Sarah Ramazani Molomo. Vers la fin de cette émission, nayebi te, bato baotala biso sikoyo, bafan na yo baotala yo sikoyo, bajournaliste baotala biso sikoyo, baboss, bato ebele baotala biso sikoyo. Nayebi te, naotuna question etake congolaise, take chroniqueuse, mpona mboka Congo, hein, mpona musique, mpona théâtre, mpona bajournaliste, message na yo ezalaka nini? Ke lelo so batie yo ta mosusu ministre, eh, ta mosusu ya, en fait batie ta mosusu PDG ya RTNC, ya RTNC, to batie ministre ta mosusu ya communication, nayebi te, maloba na yo, message na yo kozala nini mpona mboka biso Congo, surtout makambo nyonso ya télévision? Yannick, message na ngai ezalaka un peu fort côté wana, parce que moi je dis tout le temps, biso bacongolais na biso na biso tolingani te. Tu vois, eloko ekweyisaka Congo, c'est ça, on n'a pas l'amour, tolingani te. Nde toza na oyo boye, omoi ata mosusu réussite na ngai esala motema mpasi. Les blancs sont pas comme ça. Biso ya biso tofinaka, toboyaka moninga mataka, nga kaka nazala ndenge kaka balobaka kaka congolais azwaka pension te, azwaka retraite te, ye bada bana na poste na bougeaka te. Avec la jeunesse congolaise, donc baza na biloko ebele ya kobimisa kati na bango. Donc eloko ebomaka biso kaka eza que on n'a pas d'amour, tolingani te, toza nde motema mabe, les Congolais. Wana ye nayebi te, nayebi te, mais malgré que Nzambe alingaka biso mingi, mais mokoka tofungolaka mitema na biso, bomonaka Congo ekopasuka, ekopafuka, donc ekomata na baniveau moko élevé, parce qu'on est un pays très riche na Afrique. Nga nalobaka, nazalaka fière d'être congolaise. Ata Nzambe alobi na nga babandela kosala obima ekolo nini, nakozalaka congolaise, parce que j'ai une richesse en moi oyo ta mosusu bapays mosusu baya nango te. Tu vois, l'amour, tolingana. Soki na poto, ozonga soki sasa mpona J'étais allée étudier, nazongi, nazonga nga poto eza esolo te. Kinshasa, mon pays, il est bien. Ake kuna, bake bachange makanisi, azonga susu te? Non, nazonga na ngai, nazongaka na ngai. Famille na bino, famille lar? Famille lar. Bon, toviva na ngolo ya Nzambe ya kolia, en tout cas ezangaka te, otangisa mpe bana ezangaka te, quoi. Donc voilà quoi, le plus important c'est ça. Donc biso mingi mingi éducation, quoi, éducation nde ya bien. Merci beaucoup. Cédric Ituku, zwanga na bien. Natuna Sarah question oyo ya suka, tomda ya suka. Sarah Ramazani seda, yo zwa ye, benda ye, nga na oloba. Est ce que Sarah Ramazani nde bato batalaka yo, nde bato bamonaka yo ndenge boss José Didi Pumba otala biso sikoyo, Sarah Ramazani te, eza bomi te, eza olo te. Sarah Ramazani marié? Nayebeka sukasuka. To mwa moto moko azali kala mingi te, aza na poto to ndeni, bientôt la mariage nde ezala to nini? Non, non, molongani na nga, je peux pas être seule. Je vis avec quelqu'un, c'est normal. J'ai mon cœur, j'ai mon amour. Ya Kinshasa ou aza? Nalingaka koloba te. Moni eloko wana, okobanda otuna nga ata 10 000 mpona koloba te. Aza kaka na motema na ngai, mpo nga mona yebi ndenge etambola, makambo yango nde etambola. Moninga nde naye Afrique. Bayiba te. Nga na mwa moswahili, nga bayibanga mobali te. Nga loba, nga natiki na ngai. So natiki na ngai, natiki na ngai, je te dis la vérité, natiki, natiki na ngai. So mpe etangama ete toza ensemble, c'est bon. Eyelikambo mpe ya destinée. So etangama eke boza ensemble, ensemble. Mais na mobali, je suis pas encore mariée, je suis pas aussi célibataire, mais je suis fiancée. Na mobali na nga. Bayebaka kombo te? Bayebaka kombo te, bayebaka mpe place azalaka te. Aza nde kaka na motema na ngai. Tuti na gauche, ya na droite. Kaka bongo. Merci beaucoup. Tokomi na suka, mais question na otuna to na journaliste moko ya auta Congo, anaye na télévision, azalaka awa. En fait, aregretaka pourquoi asalaki journalisme, mpo bajournaliste babalaka te. Eza rare omona journaliste asali mariage. Non, il y en a plein. Glodi Jasuka na Tracy Mbelenge babalana, baza na bango, babele babalaka na bango. Ye nango kaka que si tu es prêt, tu es prête. Oyo bamosusu balobaki: ah, naoba na nga te, navanda na ngai ye bango. Mais moi, je dois être mariée, je dois avoir des enfants, navanda na foyer na nga. Oyo eloko Nzambe atina biso mokili yaki journaliste te, atina biso ke l'homme quittera. Donc ovandi na foyer na oboti bana. Nga naposa nsima bala na nsima bakoko, mposo konaki eboya kaka kobala, kobota mpona journaliste. Non, esuka ti eloko bale esi eloko bale kaka esila, succès mpe esila, baverite mpe kobima, baotalo mpe esu te. Merci beaucoup, Sarah Ramazani. Mot de la fin, tokomi na suka déjà ya émission ya biso. Mwa quelque mbote mwa nde ezalaka. Voilà, bato basoutenir nga ebele. Donc nga nazala ingrate te, quoi. Je suis pas ingrate. Il faut toujours, ma pasteur, pasteur nga te, yanga balanga toujours, faut toujours être reconnaissant. Ata moto atia 10 $ na kati ya contribution ya vie na yo, il faut senga merci, quoi. Donc merci ebele, que Dieu te rajoute encore plein de choses dans ta vie. Ebakisa so bambula, mbongo mpe esilaka te, ebakisa kala makambo nyonso osalaka. Jires Mabiala, un vrai Londonien na kati ya Londres. Il m'a beaucoup Jires Mabiala, vraiment. Donc voilà, il m'a beaucoup soutenu na baconseil, na makambo ebele, na makambo. Donc il est toujours là mpona kobunda mpona nga, quoi. Donc bah, merci ebele wana mpena asantana écoute nango te, mais napesi yango pour comprendre. Voilà, et je dis encore merci beaucoup à R Ramsès, le seul et l'unique. Wana ya kati kutu moto mayele, mbongo moke me moto mayele ebele. Napesi so bambote na nga mingimingi na mama Emili Nzeba, motema tous pepela mbeto oyo mama kuta okamwa mpo nayebisaki na nga kutu ye te. Donc Faustin Kababare na kati ya Rota. Napesi so bambote na nga na David Olito, moto moko bien, un vrai tonton. Napesi so bambote na nga na Blanche Kino, la fille fraîcheur, mama na Presto na kati ya France wana, Caps Kabasele, mokonzi ya euro na kati ya Paris, ma grande sœur Igedes a 4 Cora. Nayebi ke basutuki mpe baya na nga, bayebi te ntango nayesi famille te. Osi famille te? Famille te. Donc bango nde baza, babenganga ndoki ntango na ozonga, babenganga mpena ndoki. Mama na Fulisi. Kaka bongo. Donc nalola mpe tokutaka motu moko nzela, motu na nzela na ye, famille mpe eyeba mpe te. Donc voilà, napesi so bambote na nga na. J'ai pas dit bonjour à mon boss, hein, mon boss, ah, mon boss, Monsieur Josué Didi Pumba, la peau noire à la tête blanche. Nga benga ke bongo po mutu posa mundo, mais mayele ebele. Voilà, mayele mondele. Donc osakana te. Junior Bookson Bukasa, grand manager à Congo France, ana Kinshasa na minute oyo. Bana ye mpe tokutana ye te, mais nayebiki na retour nanga tokutana. Mouna Sadik artiste, notre grand caméraman, wana soda Congo France. Ye kuta ye ouais, matanga nayebi nani batie programme te, mais je suis sûr que ekutanga mpe te, ebima déjà. Nga naza déjà ka awa. Cameraman na Congo France baka ba Cédric mpe, nga mpe anga mpe Cédric kaka. Donc voilà, Cédric, nani, Mouna, courage na yo. Ye mpe asutuka ye makasi, abisaka oza ndoki, omoni yo oza ndoki. Donc mama na polémique otiki na Kinshasa, donc eza élevé. Mais wana soda na biso na wana nanga kala mingi te. Bambote na nga na bacopine na nga, Francine Nimi, motema, tonton Kasa.